Mbote na bino balandi emission Esprit de famille Koba Plus chaîne ya elengi bomeseni kolanda na Etats-Unis na Canada na Bresil boza ebele ba abonnes na biso na France na Belgique na Suisse partout na Europe tobosani bino te na Australie eh, na Chine na Dubaï na Turquie eh, muito bom dia na bandeko nyonso baza na Angola na Afrique du Sud na Nigeria na Gabon na Maroc na Congo Kinshasa na Congo Brazza partout na monde entier ngai wa bino parmi de Jésus napesi bino mbote. Merci na bandeko nyonso bazo s'abonner na chaîne na biso, ba oyo nyonso bazo aimer ba émission na biso, bazotia ba commentaires et surtout na ba oyo nyonso bazo partager. La fois passée tolobelaki sur l'impact de l'église sur la famille. Vraiment tosepeli na ba félicitations bopesaki biso et toprofite na occasion to marteler lisusu mbote na biso na la belle fille de Saint-Tropez Sandrine Mbala ya famille Mputu. Vraiment ozosala fierté ya Saint-Tropez, mbote na oyo yango wana e mbote mingi na bandeko ya Saint-Tropez. Lelo tozali kolobela na thème moko ezali très intéressant sur la femme. Toza na mois de la femme, yango tokanisi ke mois oyo nyonso tolobela na makambo oyo etali mwasi. Pe lelo na kati ya plateau na biso tozali na un invité de taille oyo bolingaka mingi bomesani na ye, Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Na ba analyse na biso to constater ke bandeko basi vraiment baza bato oyo balingaka mingi. Est-ce que eza na raison nini? Raison kaka ndenge ezalaka kaka, naza mutu bango mpe baza bato, ndenge ezalaka kaka. Est-ce que eza te mpo kotela bango? Kokotela eza moins mpe dire tolobaka makambo oyo biso tu totire leçon oyo ekopesa biso so vérité, to s'en sortir, tozala bien po comprendre nde yango base. Souvent olobaka ke opréféraka mwasi ya mundele par rapport ya mwasi ya mutu mwindu na cadre ya mariage. Est-ce que tokoyeba lelo raison mpenza ezalaka nini? Raison eza simple, mundele aleki mutu mwindu te. Mindele nde bamemaka bolingo na ndenge ezalaka par rapport ya basi ya baafricaine. Mwasi africaine soki asi aboti, akomi na mwana moko to mibale, alongwe na kilibala ya ndenge balingele, ya mipesi kimama avant mpo aboti bana, anéglige sikoyo mobali, me ayaki nde libala wana po comprendre ngai ola ndenge na expliquele wana. Et donc omoni mundele sikoyo ata aboti bana 6, akolaka te. Mundele akozala na bana 9, okomoni kaka na robe moko ndire ntango abandaki mobulu sika. Mama mundele atiaka rouge à lèvre, on dirait comme si abala te, mais aza marié, azotambola na fidélité, mais na comportement on dirait chel moko abimi azoluka mobali. Mariage alokuma olata robe moko mpenza ti kotama lipende elingi mo emonana. Alati teke mpo balinga ye, alati mpo aza basi lokola basi nyonso. Mwasi alingaka makambo mingi ya fière. Tala basi ya banyama batiaka bote te, me baza on dirait babima na rouge à lèvre banda kala. Neti nyama nini? Olobi bien. Taba moko ya mobali apesaka solo makasi, me bataba basi bakozala 15, jamais komona babimisa solo koma basokoli te. Me taba mobali alumbi koleka ya basi batieli propre wapi? Obomi ngai. Te, napesi yo nde programme ndenge ezali po comprendre. Donc soko bandi olanda, comprendre ke befe. Je te dis avec amour, bato fo bayeba. Donc mwasi aza être moko aya po accompagner mobali. Mwasi aza lokola baépice. Baépice abima na valeur, or mungu aleki ye mpo mungu anda apesaka goût. Mais mwasi aza lokola baépice. Soki olambi biloko, ekozala ebeli bien te, mais soki baépice epesi déjà kongenga, moto na mosika amoni, akoko évanouir e baépice oyo ndenge ebimi na solo oyo eya mpenza da danger. Ndenge mwasi aza, donc mwasi abengama aza lokola fleur. Basi ya baafricaine bayebi kobomba libala te koleka ya mindele. Mundele ata aza mobola, akomema bolingo kaka ndenge baningi nyonso bazalaka mpo aza mwasi. Mais na Afrike awa, soki basi bamobala na mbongo mpenza te, mwasi okomona kozala na makambo d'abord dégoût dégoût. Mwasi abongi na balangasi ya kokatelaka mobali mangala makasi makasi te. Mwasi ate mobali amoni basi ya Afrike mpo apesa mobali valeur, fa kute na 100 francs. Soki oza na mwa mbongo to komona mikolo yango, bolingo ekomi lokola ozoprovoke ya koluka na makasi. Baréponse azopesa comme ça alingi toza pembeni na ye, ma ya libala pa na yo. Bokofanda na ye, akomi kopesa confiance nyonso na bana koleka mobali. Ofandi na bana tongo ti 16 heures, heure ngai nakoya mwana akei moko likolo likolo. Yo koya ozomona bapesa mbote lokola mopaya, mais mpo na kotuna banyongo ya mapa kotelema lokola soda ya kofuta nyongo. Or yamba mutu bien sentir que bolingo na ngai yeyo. Comme ça tongo otuna makambo ko répondre na kimia po pesaka déjà honneur. Mais basi mingi baza bongo te. Soki apa yambo bien faut ozala na sachet depuis mosika amoni wana ekoyambo na esengo mpe abike sachet bombi bentere oye mpe kozala na ka na kati. Mais soki oza piaka ntango ozoya azomona oka maboko pamba olomona déjà okebi te kopesa bango mbote na baninga baninga bayambi yo na mbote me ya bokopesa mbote me ekolo yo okotuna likambo ya bitalaka kuna oyebi ndako bien réponse azopesa na miso ya bato mpo alakisa ke a soki nani bafille mingi bauti na ezaleli wana depuis chez bango. Oyo nga nalinga te mobali asakana nga, sakana na bayaa na yo, mais oyo eza libala. Kitoko na yo nde ekopesa yo valeur te, kotula na yo ata oza na kitoko ekosisa. Oyebi ke kotula ya mwasi oyo aza na elongi ya malonga to mwa mwasi oyo nabaka mwasi nyonso, po mwasi ya mabe azalaka te. Mwasi nyonso abonga na mobali na na ye. Soki omoni mwasi ti na ba tranquille azokende te, loba ye moko alinga to mobali akufa to akuta na ku moko alinga soki kolinga te. Soki omoni kaka pa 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 caractère na ye nde ezozangisa mibali ou bien mobulu na ye eyebani na milieu wana, moto akopesa confiance abomba ye aza te. Soki ozo comprendre nga, mais mwasi jamais atula. Po alobaka ke mwasi atulaka kosi. Soki pasteur ayebisa yo lokuta, mwasi atulaka te. Mwasi nde akotaka su na motema mobali te afanda libela. Po mutu te akobenge soki ake bakosilana. Mais pona kokota na motema obombe ti liwa rien. Alongwe na compte wana. Merci pasteur. Alors na kati ya famille rôle nini tokopesa epai ya mwasi? Mwasi azo jouer rôle nini na kati ya famille? Mwasi na kati ya famille aza lokola gardien. Okozala no grand joueur otiaka bi. Soki gardien aza ya malonga te, bi nyonso kotia bakozongisa bino bokokende match ekende nini? Landanga bien. Mwasi aza être moko valorise. Mwasi soki oza na ye bolingani bien, ata ozanga mbongo, soki olingi na verite, nzela no ekofungwama. Po ye na yo ntango boyokani na kibomoko, nzela okopesa. Mibali ebele bakangi bavi na bango, yokanga mpenza awa. Boyebi kopia confiance na basi te. Ou bien mwasi asala yo mabe, otikala na yango koma kozongisele bakanayi. Soki pamba mwasi alinga yo na verite ndenge olinga ye. Po na basi na mobali moto ayaka na risque mwasi. Mwasi andimaka vie na ye na risque soki alingi yo. Soki akuti yo aventurier lokola nga. Mobali ba aventurier neti nga. Nalingi mwasi alingi nga. Yebaki alandi nzela ba aventure. Soki nake napesi na, na, na nga raison te alandi escroc. Soki bafingi nga moyibi ndumba bololo ye pe alati kombo pe alinga nga. Soki nabimi piaka mwasi pe abima piaka po alandi kote nga na ki na keyi. Soki esimbi seke tante loterie esimbi po esi esimbi. Mais mobali ye moko ava bala ko pe koponela ye moko vie selo ye ava mwasi aya. Basi mingi bakutaka mibali deja na mbongo po mobali ava bala sa preparaki vie na ye. Yango moni soki ozwi mwasi oyo alingi yo na eta moko ya mame mame obwakisa ye ezalaka mama na mabe. Amoko osalele pe mwa don tolinganaki tala bonheur yango oyo me nga namoni mpe eh, awa na nsuki to nakoma akompane kaka wana asentir ke boboyani me baintere na ye eza ata asiliki orembourse na malamu asala yo ke mwasi oyo azokonte na yo bokemba sa témoin oyo mwasi mosusu akondima pauvreté oyo oleka te obandi kaka kozwa mbongo ma otombokeli mwasi akaloba nde obenga bandumba mpe pembeni nde place mibale ebele baafricain bakwaka na badega Ata akufi na jeune te okomona makambo ne mingi ekende obeba akoseli famille nzoka nde atri akosa mwasi wana okufa liwa ba accident ba mort subite okosa oyo omoni mbongo na ye nde balukele ngambo asimbaka kisi te mwasi fo olinge makasi mwasi fo ozala ne à l'aise mwasi fo oyokaka ye ata atanga te akozala zoba toli na ye kocontribue na ndako mibala lelo bakoma kopesa conseil Ayoka, ayoka bato ya libanda koleka mwasi. Comment mwasi oyo bokozala ne vie mobimba oyokaka ye malamu te soki olobi ka atika oyo oyebi nini? Ba camarade oyo boza na bango ya likolo likolo mpo babetaka kopi mikolo yango oyokaka bango makasi bapesa ko toli ya mwasi mais misusu babala te misusu mpe babala mais est-ce que bolingo ekenda modèle moko? Jamais mais bengama kombo moko. Yo na mwasi na yo tanto mpo esimba bolobaka kaka na minoko. Mosusu mpe esimba fo makofi eya. Mosusu mpenza afaki chaque mois mwasi akendaka pa na bango six fois. Bafandisaka ba réunion ava zonga libala yango mpe eza ti lelo. Mosusu okomona ntango mwasi aza na matutu nde zemi ebandi ere bozopekisa pasi ya pa ya pamba. Mabala eza parce botala bolingo eza na degre nini? Na te soso comprendre. Eloko makambo ezoboma Congo. Bozwi makambo oyo bomemi yango na eglise. Pasteur atali kitoko ya mwasi, andimi te akozala na caractère mobali alobi. Or aza kitoko mais cote comportement libala manka. Pesa bilamba sukola alingaka te mais kosenga mbongo ebele. Mobali atali mwasi oyo nalingaki oza na honneur mais namoni makambo ya libala manka. Komata mutuka te mpo na esengo ya bakiti evanda, talaka trajet soki bokokoma. Esengo nini na mataka mia kitoko eza arrange mais tokufaka nzela nzela tokomaka noki te. Mpo mena mata Renault mais nakoma no noki. Oyeba. Sikoyo na français balobi na biso eduquer la femme c'est eduquer toute une nation. Sikoyo danger nini eza ntango mwasi aza mal eduquer? Mwasi soki aza mal eduquer yaka na bakosi mosusu yo moko ko entraîner akoma bongo mosusu po tous les mwasi soki aye libala eya rare baya na tricherie bayaka mingi na verite po afungoli makolo tya ye zemi akomona sikoyo maloba na yo na avenir ezobalana te na ndenge na ye a changer langage oyo akokoka koboya yo mbala moko te akozwa mobali ya pembeni ayiba kosa oyeba oyo akoyiba mbala moko te omona akomonaka makambo kilo kilo susi na ye libala ekufa azonga alaise aluka mobali mosusu mpo amoni yo mavwa mavwanga mosusu akokoloba te bosi bobotana ye bana komo katro bamangala moko soki otali na miso bato ozoka so soni alembi yo mobali mobimba 4 langage na mwa moko ere apiaka masolo mosusu ere mwa 10 dollar masolo mosusu ere ozwi mwa exagération balangage mosusu soki ozwi mwa mbongo moko na fiske ya likolo oroya na ndako popesa budget consolation na mwasi okoya mingimingi na kwiti okotaka rere olingi kogangela mwasi trop soki opesika mbongo ya wenze na minerval bana ofuti okanisi okokoki na nyonso mwasi ombaso alingi aloba afanda kuna mwasi akoma lokola neti azwi barole na ye te na ya boyi mwasi indumba basi wana baza ti lelo. Donc mwasi akotanga na ye aza eduque mais mobali abebisi ye. Mwasi akotanga pe mibali ebele nde babebisi basi na bango. Oyo napesa conseil. Loba kutana mwasi oyo alandaki mbongo alingi bolingo te. Wana okomela pema. Soki mbongo eza bolingo bolingo na bino ekende lokola to ya dollar. Soki ezomata bozokende mokolo kokweya bolingo ekiti. Yeba mwasi mobimba soki oza na mbongo te alinga kosimba na loboko te. Meme na lupango bayebi ke jo aza piaka. Mwana mwasi akataki mangala makasi ondire ba corner na ba coup franc. Mwa likambo atala kuna. Kanda mobali ayaka ti na bana mwana alobaka likambo kebe mwasi mbata pa mwana kasi makambo lokola tata na yo ti soki mikolo yango piaka faux momi. Soki osimbisi ye mbongo abatelaka te. Akobenga bandeko baya kosala fete oyo esilaka te anniversaire pe ya mutu te. Mwasi oyo soki opesi ye mbongo abandi kosala ba gout ondire azalaka na poto. Kolambaka biloko esilaka te boza trop ma kotia ba nzungu sangi na moto or abike frigo kobomba yango na ndaku eza te faux momi. Abengaka bato bameka biloko ondire fete ya mutu. Oyo baninga na nzungu bamekisa oyo pe na na na, na nani. Nakoloba no verite. Keba na mwasi oyo alingi kotiela mobali biloko sima après avoir kokabela ba camarades na nzungu soki ebeli avant. Faux momi. Vrai mobali soki ebeli fa banda na sani ya papa. Bana kutu sima. Po priorité kolo mbongo. Bolingo na nga eza nde ye. Bino bokoki kokufa na bandali misu misusu. Comment nako banda kotiela yo mwana supa liboso ekende mobali amona nga mabe libalele elemba. Yeba cour ko mama ozosenga alliance so oyeba technique de guerre okende na libala non fo bateya yo kitoko na yo eza libala te okobengama mais po fana na libala owumela sagesse akobomba libala oza no camion kitoko est ce que carburant oza nango okomisa camion mwanda nde yeba eza facile. Sikoyo ntango balobi égalité entre l'homme et la femme est ce que eloko wana eza réalité? Ezalaka nango mwasi akotanga koleka mobali. Mwasi misusu nayebi basalaka makambo lokola mibali. Na famille namona mwasi autorité azosala makambo koleka mobali. Mais ne pas dire que tokokani na mibali. Jamais. Mobali atikala mobali libela. Mwasi ata aza ministre ata aza president. Heure moko soki ake na ndako azalaka na posa simba kombo akomba. Malgré tout baboyi baza. Role na ye. Alingi azwa te eloko moko ya mwana sokola. Po monake role na ye. Akozala ata na fufu moko alingi alamba te akobata makulumba. Role na ye. Mais mobali abengamaka challenger. Tala mobali ata lopangu na ye te afutelaka. Heure moko alingaka abongisa makambo mosusu po aza mobali aza bisimba simba. Mais lupangu na ye te. Abeti karate akata ata nzete oyo. Pourquoi akati amesana na misala. Mobali oyo atondaka mingi na neti ngai azali ntango natondi mpenza na balabala na ye na ndako. Omona ngai nabandi kobongisa ndako ndire ya nga. Papa nani pesa nga pince na tournevis nakanga nanu soki oyo ederange nga butu mobimba. Soki fufu etungisi nga natondi na ndomata na bamesa ofe ofele. Naotala lopango oyebi ke phase nani etre ebungi eh? Natiaka triphase. Wana libumu eto Nabandi bisimba sima ondire nga kolo lopa nzoka naza na nyonga 3 mois maye nafuta. Fufu etungisaka mpe lokola kwiti ya masanga. Oyebi mpe fufu etungisaka lokola kwiti etungisaka. Keba na mwasi oyo atielaka mobali biloko mokie. Ofi moko alobaki yo baka biloko me biloko nde baza kokoma lobi. Koma na kosomba patola 100 dollars nabosana kolia na nga. Oza ndoki, olingi te? Donc napesa conseil, pays toza soki oliesaka nzoto bien kobelaka moke. Mwa maladi bwa antikode kobunda te, alesaka biso bien. Malaria zonga, toza nanu awa. Nalobela yo. Ah balingi so okoti na bar osombi 10 bouteilles babengi yo prêtre. Oyo bakomona na malewa 7 buli tala loko lokoso. Oyo na malewa prêtre nde moto azotonga nzo nzoto. Ye nde challenger. Nafungola yo. Tala mokili ekumisa mabe oyo ebomaka mbangu bapesi yango raison. Malamu ebombaka mutu bayina yango. Je te dis mokili eza na contraire. Or soki olandi makambo ya mokili okokwea na faux poule. Landa makambo oyo nature etindaka na nzoto omona mokili pete. Nzoto ndenge eza awa olia olia te chaque tongo mutu to akomaka na mwa courage. Lala nzala lamuka tongo mwa makasi moko eyaka. Soki okomi 9 heures mwa ebimi nde nzala ezo ezongi. Tongo wana soki obimisi yango na moi oke koluka cope kobombo na tala na ote original. Bato bayeba mokili eza na part ebela kosala. Tokendaka ba eglise bateyaka bino mabe. Bazoteya bino lolo ndire kozala na mokili. Bateyaka bino molimo nzoto batikelaka bino moi bobima boluka po bopesa offrande bomba na bino vie mwata. Soki oyoki nga bakanga bino kikumbi libala batali kitoko na yo na dimo opesi balobi yo mobali aza mabe. Or yo nde na libala otosaka mobali te langage ebe ebeba wana donateur na eglise okanga motema te so pasteur alobi faut pesa 10 10 dollars mais mpo na kobomba na libala otosa mobali otosaka te ntango pasteur akomona opesi 10 dollars atali kitoko na ye alobi mobali no nde ma mabe tika napesa prophetie mobali mosusu mosusu ntango yo kochangeaki kuta nsu na oyo mabe kole koleka omoni nde pasteur akosami na kitoko nzoka comportement ezofu ezofunda bapasteur ya lelo na te original so kwe na faux mpona bapasteur bakopesa prophetie bakobalisa oyo babalaka te nzoka nde lokola pasteur amonaka badimi ne ebele ya bino alukele pasteur je lokola mikolo ya ngindi babalana mpona azwaka ebe ebele koma libala pasteur apesi prophetie okende kuna bekolela ebandi koleka te ya libo ya liboso baprophetie ya sentiment ya na badimi mosusu elobisaka prophetie biloba loba yo mpenza no ekosila te ekosila elo wana to yo ozomituna oyo ange be nani après changer langage eza ngai angani te nzambe maloba olobaki mpa moumbu na yo tala ane esili na koti 2023 okosamaki na sentiment dimi prophetie numero 1 yo nde kolo yo tambola na moi luka kopi bombo ma omata nzambe soki akokengela basimba yango te mpo opesaki di dime bateya yo yo oyoki nga bamama nyonso en tout cas nayebi ke bozosepela mpo na kobonga na bino le 8 mars adresse eza moko na côté ya Dokolo avenue Luzolanu bokoti wana botuni maison de couture de Jésus epai ya tantine Belinda kuna bakotongela bino bilamba kitoko bongisaka mbongo na yo kende kuna ba maputa ezali oponi liputa oponi modèle modèle eza ebele bakotongela liputa okozala kitoko pendant journée ya mois de la femme. Pasteur John lelo basi bakomi objet makasi ya tentation na elateli na bango na ba maquillage. Oui. Bakomi objet makasi ya tentation te faut kolobaka clair monde ndenge ezokende esenge ezala boye toza na lere oyo yokanga omoni mokili eza demokrasie ya mutu tu soki nyama azala na part kosala oyo alingi bongo mutu ngai nakamwaka mutu akolinga kokondane moninga na makambo etala esengo na ye ngai ata otamboli mutakala esengo na yo yanga nini amokobela nde liboma oleki na mini yanga nini otambolaki na robe moto akobengo aza te tika otya mini mpo kende mba mbangu ngai nakotikelaka na kwa kia bana mobali abala aza na mwasi to alliance to te amona fille moko aleki e alati mabe kindumba esila mobali yango te mutu lokola nga olateli nga te leka na yo nakowololo ya nini kende kote ozokende bato nyonso omoni oyebi mikumba eza na mitema te kozwa place akolo mokili tokoma kojuge ata bapesi yo responsabilité talaka makambo na miso na bible bandumba ebele bakota lola soki oyebi te basantu batikala bandumba bakota lo lola na oto original nakotikala kozala jamais champion komona mabe ya motu oyo ekomeli ye nafanda nye tanto nzambe moko alingi ezala bongo nasala nini namona na bible motu moko ayaka mama na mobola. Bato bawolola ye, mazalaki ya Nzambe. Azolia biloko ekweka na mesa ya patron. Koma na suka kota lola. Mais oyo ya patron akeli fe lifelo. Soki na mokili ba pasteur bamonaka moto wana asambelaka mabongaka te, banga baloba na ye nini? Ke oyo oza ya Nzambe te. Soki opriaka nde obongaka kala. Tambola ba eglise isa na Congo 99 bakumisaka bome bomengo. Ba faux enseignement. Naolobela makambo clair. Namona moto asomba lopangu te, mabomba bana bakola koleka moto asomba trop mapangu atika bana desordre. Namona moto asala libala alliance te, mais mwasi atosa ye makasi koleka mobali asala alliance, mais mwasi adekonaka. Namona mobali avandisa français na anglais asomba, soki otali mobali okoboya, mais akosaka mwasi na ye, soki otali mwasi faute eza te, mais mobali azokosa ye na nini na nini eza mpo nayebisa yo, kimia ezalaka na bomengo te. Mbongo eza mpo servir biso na makambo ya mokili, mais eza na place mosusu ekotaka te. Comment milliardaire akufi na maladi na 35 ans, mais mobola ti na 60 ans aza wana, mais na nzala na lipa. Bateya yo ko. Mais pasteur, quand même nde tozomona basi na elateli na bango na ba réseaux sociaux, réseaux sociaux partout. Soki alati mabe tika ye, aza na moto alateleleli. Yo moto koliesa ye te, chez bango afandaki moka te. Atali moto akopesa lipa aza te, age ekoli mama akwei. Atali kitoko ezosala. Soki nakei kana baroba milai lokola masel bakobeya nga te. Nalata milai naluka mobali moko apianga ata 20 dollars ezongisa nga napesa mama mbongo ya mapa bafuta nga pe natingama tanto libala ekobima a awa. Mibali ya Kinshasa babenga su basi te, bakota na politique na makambo ya bale, mais batala basi eza te. Tika moto a s'exprimer ko. Mais sikoyo ba danger ya ba maladie, ba danger nini? Soki abeli abeleli nani? Malade banda sida eyawa ekenda, bato mingi batikaki ndumba te, bazwa ngo bazwa te. Na favorisaka te, nazalaka nde pour bato ozomona bango boye bazokemba sa baloba. Pasi nde ezobima na makambo azosala. Yo ngati miyibi to omonaka bakuluna bayiba na esengo. Akoli akomi na age, misala eza te, atombe na ba compagnie bamemisi ye biloko ya kilo 3000 francs. Nabela mokongo abito eza kaka. Mwasi akangami na hôpital basengi 30 dollars. Atali kotia mokongo na compagnie 6 mois mpe azwa 30 dollars. Abimi na kwa amoni moto moko aleki na gode abendi ata na kati be 40 dollars. O facilité te. Alors, na appuyer ye te, nalobi kaka mpo oyeba. Ba degre eza na bato fanda nye tika Nzambe a juger. Toteya kaka bongola motema tika mabe. Oyo etali Nzambe ye moko asa asala. Naloba no polele. Bato bazobima ata mbwe na bilamba makambo bazomona soki omoni okopike crise. Basi ebele batuli na quartier eza basi te mbongo na mibale ya te. Nana benga na 10 dollars tokaboli eutaki poto. Na memo na baro zela ngo zemi. Nana ndima na zwa 10 dollars na ngana mela ata masanga na baninga tomeli tozongi tofandi. Yo fi ya quartier olekaka natala ko lokola mopaya me posa kobala me makoki eza te. Soki nabengi yo nakosisa valeur. Age na yo luka ata mobali moko keni. Okoloba ni mibali ya quartier babolole te topesi yo nde valeur. Toboyi kosakana nono ba 5 dollars ya bibamba mpo ozwa zemi ya nyongo ya kobota bana balandana sa mbo sa mbongo. Tobatela kutu na respect. Quartier mosusu okende pa batata mwasi mibali bazobenga mbango bika quartier ya chance. Nzoka babengi yo mpo desordre eleka kuna mibali bakwiti kwiti bando obengaka yo ti basakana ti batya yo zemi oboti mwana moko sa mobali. Tala bana ngo makosi ekita lokola nwani. Moto atya yo zemi akima. Mama na kutu azo asa basi bazali ya ba fille misusu baza. Mama apekisaki yo moto amona moi ava yo oboyi lokola otangi oyebi ma français koleka mama mama nyonso ekomi pa pamba ba fille wana baza ba le 8 mars akopesa confiance na ba camarade koleka mama abota ye mpo nini mama atanga te oyebi te ke moto alingi yo koleka mama na aza te mpo pasi ntango ekoya moto akokemba ye koma ntango bokendaka boboyaka koyoka ba mama kote bopesaka confiance ntango bozwaka bazemi koma bozongaka na bana kaka pa mama bokabelaka bango ba camarade batindaka bino te. Naloba elo makambo ya mike. Basi baza ba mama na zoba. Bayebaka place bawutaka te. Mwa mike ya mibali nde ba comprenaka. Eh place eza. Nalanda kote ba masa ba na cope nakoma ata mecanicien. Nakende ata kobula na nga na wewa, nasala ata boye te nakende na compagnie nabula naboma nzoto. Mobali akatelaka vie ndelo. Nakokotisa nzoto na compagnie nasala ata 6 mois ki journalier. Mbongo nakozwa nakende ata voyage ya nzela ya mayi to nasala boutique. Tango nakende ba pampa soki omoni couloir emonani mwa ba 100 000 francs ebandi obima na ba 50 dollars. Wana sikoyo ba posa ya nzoto ebandi komata po akomi na place azwaka deja 100 francs ata na tie zemi na ko risque te ata bako aide nga ndamu nga moko nakomi koluka mbo mbongo mwasi mo alala nzala eza te mibali ebele bana idee oyo te or soki osalaka eloko te oketia mwasi zemi obakisi libabe koleka po famille ya mwasi baa na souci mwana bango bakolisa ni 100 francs ozwi ye ofele Heure akobota pe mibali yango na mokolo mwasi akobima na hopital azalaka na mbongo te. Famille ya mwasi na soni bango moko baya kobimisa mwana bango na soni. Otieli bango zemi babimiseli bango so mwa mwansi. Ozomona mobali kote ozoki yoka mibali oyo mibali kisase batutaki ye na moto. Jeune yango akufi boye eh, mwana moke elongi ya bana makambo ya bakoko botika akende. Anyokoli basi misato na bazemi akima kima. Bana ozomona bakoma lokoso na balabala, batelemaka na baarabisi, basenga bato mbongo. Bana na ye mwana 5 ayebi da kosenga mbongo neti mokolo vi openga mbongo ekatana ondire obombisaki ye. Yo kende koyeba nango kuna. Yo nazoyebisa yo, soki oyoki nga bien, oyo ayokaka abatelaka vie, oyo ayokaka te akweyaka na mbeba. Keba, conséquence te ya yo ezalaka mpasi koleka toli. Naloba no polele, koma série ya bato ya Mobutu ti lelo napiaka na bango baza koma papa na mama bazanga mbongo ti lelo, baza mpasi na bango mpe revesaka te. So balobi te, me bazokemba makasi, me baza koka bakembaka te, baotambwa na ordre. Bayebi ke toza na difficulté, tokovioler droit te. Me bajeune ya lelo, basi, mibali, bayebi ke eza te, baza komilukela bamakambo likolo ya bacamarade, bamasolo minene. Ntango ekobeta kano bande, baye kokamwa e likolo ya 100 $ nde okoti boye, okimi quartier e bakangi yo, okoti cachot e boye na boye. Me tolo obeta kokendaka na babar, olangwaka, otiaki mbongo wa wapi? Nde okamwaka. Me jo amelaka mingi, me koma mwasi ekanga mino hôpital, soki okobimisa ye te, alingi balokuma ba trois bière, avandaka na ekala, bamonaki akoka po atia elongi na moi, afingaka misala baninga. Me ere eyindaka, akomaka bo bolole. Me bacourage balekaka na mapapa, ondire bayebi rien. Me ntango bakomaka na likambo mwana azofutela, eh, jo na mapapa afuteli. Courage atalaka avenir, ataka elamba te. Bato batalaka kitalatala mingi eza nde bino bajournaliste ya biso. Bato otalaka te banani? Courage akotaka kitalatala te, kitata na ye baninga maselongola mbwenge awa. Kasi ata okende omema saki, mindala fa benganga fa tanga so ataki kitalatala. Alors faut yeba viko kiporte basaka wana kitalatala. Mobali akotaka kitata, nsima kongo tuna bato esimbi esimbi mpo akosa basi na 10 $. Malgré olobi na biso ke tokondane mpenza basi mingi te, mais biso oyebi ke tanto bandaki kokola, balesbienne bazalaki mpenza mingi te, mais lelo bakomi ebele boye mpona Bazalaka, babimaka te mpo lo elekaka makasi. So bazalaka te, oyo ebimi eske ye sika to ezala kala. Série avant Jésus ezalaka mabe. Omoni lelo euta depuis kala, babombaka yango mpo ezalaki na balwa makasi. Lokola mokili ekoma feu vert, bajuge ebele bakoma kosisa classe mpo bakotela bato mabe, bapesa bango raison. Nde mabe elamuki no mebele. Soko ndimi nga, je te dis avec amour, mokili ekufi, biso nde tobebisi mokili. Oyo abomi kala, baza koboma ye. Soki obomi, bakoto babi azalaki mutu. Ntango okobima, oyo mosu atali aloka, batiki nga mpe nasala, bakoti bakotika bibembe, kokufa ezoyaka kaka. Ntango na États-Unis ekomi kaka mwana moke atali film, alamuki, azwi munduki, abomi bato oyo ali alingi ora babomi na miso ya bato, bakoti cachot, babi aza mwa mwana. Bozofavoriser mabe. Naopesa conseil, bato bazangi misala mpo mindele basali bamachine oyo bato bakosala mille, bango batia yango deux personnes. Machine azosala mbangu mbangu mpo abimisa mbongo, asala produit. Oremarquer bamfoma bazotikala kaka kobonga, babola bazwaki ebele esa misala mpo kompani ekoti barobots ebe ebele. Yeba mokili nde tokwesi mokili siko po esimba. Koma courage, kopi na nde kopesa olipa. Oyo abongi te azosaka na mbongo moke, Nzambe atikaki akweya ata osambela. Donc mibali ya malamu baza te, basi bamoni ke non, biso na biso basi to bandolingana. Te, ezalaka na ndenge ezalaka. Oyo olobi eza mpe bongo, mosusu eza kaka état d'esprit. Ndeko, état d'esprit eza ebongo. Mutu mosusu abengama kende ka mosala soda, sa batinda ye, ye alobaka: "Nga so nakufa, nakufa mpo na pays." Siko makila ya liyo esengaki bakufela mpe euti wapi? Nde bakenda kokoma bakonzi. Me mutu mosusu akoka te, goigoi. Namoni moto abandika fimbu ya liboso, abandi opesa basecret nyonso. Mosusu avanda, bafena akanga motema, sengi fimbu. Koma toza nzoto moko, ya bombi fimbu 10, yo mibale pambo pwa opwati. État d'esprit. Koma mutu likambo eleki epasaki, komijembika, bangi liwa te, andima akende lifelo, me alongwa na makambo yango. État d'esprit. Mpo oyeba moto, moto aza na état d'esprit. Groupe ya basi mosusu baya, alingaka bango na bango, basala kinduma, mona yango bien. Mibali mosusu mpe baya, mona kaka asala na mwasi te na mobali. Eloko wana eza état d'esprit. Parce eza barace oyo eya rare. On dirait nde tosombaka bacoca basucré, mosusu etonda, mosusu ezanga. Ave bima libanda, bakolo kompani balongola yango libela mpo etya mokili kaka te. Bamapa na boulanger, ntango esalema, miso ebimaka futi, batiaka yango na baki ya malonga, tekele na kota mabe to babwaka, batekela bangu bangulu. So bango baya modèle wana mpo tekela bangulu, akomi kotya pays kaka. So obebisela bato ordre ya vérité. Okomprendre langage napesi? Nde bato wana eza race. Mpo pikola ye, fo zala koyela bango mati. Tala, koyela mutu mati ya gentillesse, tokomi na lero paye komi mabe. Kote ya mutu teke kobonga na ye, fo paye simba te. Ya mutu ke kobonga na yo eza na maboko ya Nzambe na courage na yo. Kota na moi, mutu akomona clair. Ngai nakoteya mutu teke o pays ndenge eza awa, eh, pays oyo matoki tokozalaka ndenge eza. Mboka moko te na mokili kokuta lipa bakabaka na ndako. Pays tokokende, fo mona mamona mbwa. Eza na baaméricain mosusu balelaka: "Pourquoi États-Unis eza boye?" Azokemba, mais ozoluka kuna combien de mindele baya babo. Namona mindele moko na Matadi, atikala libela, babi aza belge. Pourquoi alinga kozonga te? Akuti baintérêt na ye awa. Eloko ezoboma ba congolais, bolingi masolo ya bato koleka vie na bino. Otala age te. Soki obeti lisolo ya bato ayambaka yango mbangu, tuna ye kaka yo sikoyo 2023 ti suka okosala nini? Ah, ozo manque nga, o manque, ba manque yo na nini? Batuni kotuna. Ba manque yo te, batuni. Akotomboka on dirait ofingi ye mama na ye. Nalobela yo. Yango moi nasepelaka na moto atiaka elongi na moi. Nga soki oza attaquant, wumela. Eza nzela kobonga. Nga soki nakuta moto na nzela otambola makolo, ya deya benefice. Po makolo wana azokende ubi ake na compagnie aluka, ubi ake tala ndeko po atiele badi na mai ya fufu adame po nga pe nakutana nango. Ba meme mosusu nafandi bayari baningi bafai na quartier nga be kolamba na biso ezalaka 21 heures. Tango bakabolaka pe natondaka te. Nzala etungisi nga deya na ba 15 heures. Ah, so nazeli moyo ekoyinda. Nabeti ko nabeta sikoyo ba calcul. Nga natia mutu lokola masuwa ndenge elukaka na la boussole. Voilà. Ah yaya matete. Ye penda lero alambaka. Na calculer sikoyo bana na ye ndeti nayambaka bango basekaka na ba bonbon seke alambaka mala malamu. Surtout na okende wana malembe malembe ondele azalaka na quartier nazobenda ngonga mpo nakutana bango afraka na nzete fufu na mabo na maboko. Kendaka mingi po kokendaka ba l'heure ya moi te okokoma radio bakotuna ba question ebele neti examen d'etat. Kendaka na l'heure batuna yo trois questions sima bisi ana tanga kuna bango tosolola si wanga moso ye azokuma nga abandi koloba koloba na nde pa mata sikoyo volume. Ah ya fini mpo na yawa balingaka te moto atiako na motema neti nga aza te makuku. Zela papa ya na biso lisolo yo nde olingaka biso bango te. Moteke tike ma emati. Mwasi oyo nakomona boye na ndo memelo sikoyo bana kotombolaka bango oyo oh, mpenza akoli ye azwi elongi ya yaya kala te fo atanga kobongisaka bango manzaka ondele mayanzi mpo na bike fufu kuna ebe ebeli ntango bofere akoyanga moto ya liboso na kotelema napesi mbota lokumu ondele ministre bayambi ye na badepute nakosi ata asalaka te fo nakitisa motu mpo na bike tike kobima a oyo ekosofenga na malewa lo ya lobi nga challenge Na kotala kiti na bino te, nayeli mbimbi nani. Mais soki olambi te, okotuna nga ba question misatu te, kopesa nga bana te. Ah, kesaka na kuna yo. Ah, ata baninga no kuna kobebisa nga te, benga ye nanu. Yo bolambi te ngosanga ba dege ebele ebele. Challenger et tout faire. Nayebisa yo. Nga azalaki bongo, pas d'intérêt, pas d'action. Oyo ya ngbaku ngbaku. Nayebisa yo. Avortement forcé ebomi basi ebele ti lelo tozomona basi bazo continuer ko s'avorter. Selon yo ezalaka vraiment nini? Ndeko na nga difficulté ya vie. Nazangi ya koloba. Ebele bazoluka bana, ebele bazobwaka bana. Avortement eza ke mosala asalaka eyosenga ata bomba mwana. Alingi na ye mwana mais conjoncture ya pe ezokembisa. Yaya pasi mo, mibali nde bakokaka ata ko devoiler pasi. Basi ebele babimisaka pasi te. Akokufa na pasi lokola moto ameli bombi. Basi eh, mwasi mpenza akufaka na pasi na motema bombi. Nakokoso te. Ngai natalaka conjoncture base ya bapasi omoi na Congo pays toza na ba faux bakonzi, nalobi be faux bakonzi bazonyokola chef de l'etat. Siko mabe to ezokwela nkolo numero 1 président Fatshi azomema ngambo nzoka nde bato atie bibambe ebe ebele. Ndeko nakoso te, bakonzi moko baza pepele, bakonzi balingi lofundu koleka lofundu. Bakonzi mobimba tala bango na ba, na ba discours na ba TV bazalaka na fiere moko ezanga ntina. Soki azoloba fo atombola telefone, akotambola na nzela na jeep abangisaka bato, ata bana classe bazokatisa mposa tuta bango. Ngai nabi bakonzi na sera Mobutu, soki omoni population foka bango soni, mpo tozofutama mpo na bino. Soki namoni bino fo natelema boleka, mpo nazolia mpo na bino. Awa te bakonzi moko bazwi bango kaka batanga kutu te, bazwa ba français ya kobatama na nsima ya ndako, bakangi français na monoko ale, mpo oyo atanga azalaka makambo lokola frère. So oyo atangi na frère bazalaka comportement moko. Omona te moto atanga mingi akoma lokola bibanga banga. Mayele epekisaka ye nyonso, a coup d'ordre, a bakokanga yo, a fragan, akoma kaka non. Non. Mais bino kotanga nini bokoma nyonso vuvula miyibi. Nazoloba no polele. Bakonzi moko ba faux bakonzi. Keba na patron alandaka moyibi eh, faux patron. Patron alanda moyibi te. Bakomi miyibi mibale. Naoloba no polele, bakonzi moko baza na Kisasa ba faux bakonzi. Balengaka nanu ba libanais, ba indiens. Osali na gouvernement owumeli, ofutamaka ba mbongo nyonso ba 21 000 dollars, okomi na fo ata ba 2 millions de dollars. Comment indien, chinois, libanais awuti poto afongolisi compagnie po apesa yo 5 000 dollars na kobatama, ondimi anyokola ba congolais po apesa yo mbongo moko okuta oleki yango fois 100. Mpe libana ntango azopesa, ntango azotikala, azoba. Me bakongole baza banani? Ere bapiaka bango, bakenda kowolola bao na nsima te. Me bakonzi ya Kongo bapepele yango moni babenganaka boya mboka moko, babolole bakonzi boya. Soki opesaki ata 2000 $ kopanzana, bakongolais bakonzi moko faible. Nalobela yo polele soki oyoki nga bien. Sikoyo, en tant qu'éducateur ya masse, okoyebisa bamama nini mpona journée na bango le 8 mars basani? Nga le 8 mars, namoni oka mikolo nde bopesa yango valeur. Ngai nakisela Mobutu, nayaka le 8 mars te. Mama akolisi biso ti na bakani, bakomi na ba 6e primaire, nake ba humanité, ba 2e CO. En tout cas, namona na ngai le 8 mars te, nayoka yango mpe te. Nakomonaka seri et puis pe ebebi, botomboli bafeti mpe ezalaki bien, bafeti yango ezalaki te. Saint Valentin le 8 mars, biloko wana toza embouteillage. Mwasi akotia yango kalo ba boza na mbongo na mobali, bozangi mpasi akokende tika bofete. Oyo abongi, sepelaka na mbongo, lia mpo mokili eza a awa. Oyo abongi te, luka nano bomba, kotalaka feti te. Soki ozwi nsima, tuna fe feti loi ya vie. Nga lokola na bonga te, natiaka yango ka te. Mwasi oyo aza na vie ya mame mame na mobali, ozokota mobali bakambo 8 mars wafo momi yango bolongwaka mingi na mitema mibali. Mobali place atiaki yo, ntango amoni ozokumisa bafeti koleka libala, alongoli yo. Okokama ntango akozwela mbanda e akezwelanga mbanda. Mobali mabe, yo nde oza mwasi ya charge te, wa mwasi ya charge te. Na bano polele so ondimi nga bien. Basi ebele bango moko bamilongolisa na position se mobali aloba alingaki yo, azalaki na avenir na yo, aye komona makambo ya mike, oboma nango nzoto. Koma mwasi mobimba alingi ale 8 mars nasombele liputa. Ko oratala ndenge budget ya ndako eza na bana, ayebaka nano ndeni tokokolisa bana oyo otaki na fièvre esila wapi te. Nga le 8 mars, mama nakoya obunga ye te. Soki amoni yo, abandi bapele ezanga ntina. Mama ye, nga mpe nakozala na fete yango, bokolata liputa ninyo, liputa ya matanga te, ya fete ya famille te, ya le 8, le 8 mars. Bozotala budget mobali te na bana bazokola wapi. Fo momi yo moni bazwela bango bambanda, balelaka nabomba mobali oyo obombanga te. Oza lokoso. Vrai mwasi azalaka na se ya ordre mobali. Mwasi alingaka le 8 mars, mobali moko aproposele ye: "Mama, toa le 8 mars, fona sombele mwa liputa obe ndenge nini?" Mwasi amalongo ba te, naposa liputa te, tiana eloko mwana ndako esimba, totalaka film mpa bavoisin mingi, sombelanga abonnement nata natala. Vrai momi kota ekonzo moko be osala po totya pe TV, tala bana ka bawayaka wayaka na mvula tofa.